Simon Kimbangu Kiangani oye! Papa Simon Kimbangu Kiangani oye! Papa Simon Kimbangu Kiangani oye! Omoni nga naye kozwa mayele awa. Naye kozwa mapamboli. Sikoyo lokola nzela eza polele, bino bandeko na ngai nde nga natieli bino motema, bopesa nga makasi. Oyo papa asengi. Mokolo ya le 20 decembre moto atikala na ndako te. Omoni lelo mvula ebeti mais biso tobangi yango te hein. Ezala pe bongo mokolo ya le 20 decembre. Po nalobi na bino banguna ya Congo batelemi, bazali ko s'activer makasi po babebisa likambo oyo ba Congolais balingi basala le 20 decembre. Esengeli totelemela bango. Bango bamesana kobanga peuple. Bakosaka biso neti sikoyo baza kokosa biso, baza pe na ba candidats na bango kati na biso ba 26 candidats. Bandeko na ngai, nabanzi bomoni video Achula tela la France Alino Moke Monseigneur liso ya nkolo lande noir moto mo prêtre donc ndenge tozali awa ba Charlie Chobo mama na Jolie na Suisse mama Dolo vraiment mama Samuel Mabolongo toujours Anna Akene vraiment la Chabienne Akene mama Sosel mama Bala Bitike Kilame Djede Telo Take Tumba Kane Koto Mokile Lokombe Fa Pekato tobunda etumba ba oyo ya biso tokomi na tanga ba festivité bana bitike pe balia po ete etumba ya Congo bino moko boyebi lobi te mosusu ekozala soulèvement populaire lobi te mosusu maponami soki esimbi te Congolais akolinga pe te banyoko yo akolinga bazala pe na bowumbu te donc tomilengeleke ndenge kaka tosalaka bamama missionnaire basi ya nguya ah, bamama ya moto mojali moto mojali moto mozimami te tobunda etumba mpo na komilengele mpo na bana bitike balia mwa ngbele bazala mwa elamba kitoko baoyo mpe tozalaka na bango kaka nzela singa baboya totanga bakombo tobengana na numero plus 243 81 32 93 396 wana nde bokozwa biso Big Daniel Ngenda tobengana hein, Charlie Chobo tobengana papa Mapasa ba mama na biso Jovi boza tellement ebele ebele mwana mère de Bruno vraiment tobengana na Autriche hein, partout bozobenga biso na Filika na Congo Central wapi mwa fufu mwa nini ekozala kaka chitoko wana bino moko bolandi mwana mboka Felix Antoine Tshilombo azalaki bongo na Nkamba, azalaki na Nkamba mikolo mileki, akendaki bongo kosambela, akendaki bongo mpe kofunda mpo na ye baloki ya ye ekolo Congo, ba étrangers ba oyo bakoti na kati ya course na biso. Mais eloko to kokamwa ye azali tata mokonzi mwa ekolo, atako akobima mpo ete tokende na maponami, mais ye avandaki na ba étrangers. Bandeko na ngai, Moïse oyo lelo akomi étranger na miso ya Felix. Yango nazobisa biloko enga bi Congo, bo s'abonner massivement na chaîne ya Libération, bokozalaka déçu te. Eza na biloko mosusu ata bazokanga biso, mais tika tozongiselaka mpo toloba bosolo, ba erreur tokoyaka yango te. Moïse Katumbi azali étranger oyo Felix ayebaki bien ke aza étranger. Mais Felix na Moïse balobaki na biso nini? Likambo na yo, likambo na nga. Congo ya yo, Congo ya ye. Tango bazalaki kosala pe ko preter serment wana, est-ce que Felix ayebaki te que ekoyela ye un jour bongo po aza ko s'associer na ba etrangers? Felix alobaki ba etrangers. Felix moto ayebisaki biso ke alobi ba Rwandais baza ba ndeko na biso. To se tromper eloko oyo te. Mais na kamwe na Nkamba, Felix akeyi kofunda bato epayi ya papa Simon. Nini sikoyo ezoleka nga nazoyeba eloko yango te. Eza ya solo, eza ya lokuta, eza danger moko ezali oyo biso tozoyeba te likambo nini ezokoma na Congo. Mais ndenge kaka bolandi Felix akendaki wana maloba nyonso alobi bino boyoki, na bozongi ya Felix ezalaki mpenza bato kolanda president koluka koyeba, akomaki mpe na Mbanza Ngungu, mwana mboka apesaki meeting. Mais na nsima kobima na ye ya ye 7 morts ndenge toyoki statistique oyo bango balobi, toyebi te, tokoluka kaka koverifiaka yango mpo biso mpe tozoluka kobenga. Balobi ezalaki 7 morts nde na 7 morts wana toyebi te bawutaki na Nkamba bawutaki wapi mais balobi ezalaki precisement na Mbanza Ngungu place oyo papa abetaki meeting na ye mwana mboka Felix Antoine Tshilombo nde yango wana azwaki mwa pause mpo na nini alela bato wana oyo bakufaki na tango ya bobimi na bango. Oui eza malamu parce que ezalaki na tango ya campagne na ye. Ebongo ba oyo bakufa na Est? Wana kutu ezalaki ye aza nano na bokonzi mpe na makasi na yango, tokomi nano na ntango te tokosala course sikoyo ya maponami. Bongo ba oyo bakufi na Est ebele ebele, ba oyo bazikisa, ba oyo batumba, ba oyo babunga. Papa azalaki na souci ya kolela bango te, azolela kaka na campagne. Donc motema malamu ya bacongolais to bakambi ebimaka na campagne. Donc na campagne nde congolais akokabela mwana moto dolela lipa. Donc ayebi ke congolais alia dole kala kala, akosakala moto, ayebi ke dole bana biso baliaka yango te. Donc ye atelemi le tuluku ya badole na ye, soki ese inspiré, soki ese euti mpe ndenge nini na bagato ya ba 100 francs, akopesa bana mpo ayebi ke bakoya na bamama bakoyoka lotela mpo miliki tomela yango kala. Tala koma basakalaka na biso. Donc na ntango ya propagande, na ntango ya baélection nde peuple akomaka na utilité ya kolia. Peuple akomaka, il faut topesa ye, tobokele mwa mbuma loso soso. Bandeko na nga, toboya eloko, tovote utile cette fois-ci. Mboka na biso ezokenda kokufa. Et puis mpasi oyo ezosala nga mpona nini? Les gens ne comprennent pas ke lelo oyo mboka na biso tozobundela yango mpe ekomi na virage ya suka. Soki Congo esalami mabe lelo, pasi ezali. Bandeko na ngai, mais tozomona motu oyo lelo bazobenga étranger, Kabuya tya nzembo basaleli ye. Congo ya sika ya Moïse Katumbi. Katumbi, l'homme qu'il nous faut. Numéro 3. Tolembi pasi, tolembi mpe moyibi. Kote Moïse, mwana ya Kongo. Mwana Matadi, mwana ya Beni, Kisangani, Mbujimayi. État de droit. Congo ya kimia. Congo ya banya. Ensemble, ensemble. Moïse Katumbi. Katumbi Chapwe. Kotelemisa mboka. Numéro 3. Moïse Katumbi. Katumbi. Ensemble kotelemisa mboka. L'excellence au sommet de l'État. Elle est là. Tochoko Makenga ye, Mote Moïse, mwana ya Nzambe. Kote Moïse, mwana ya Kongo, moto wa Kongo. Mwana Congo wetu we. Ensemble. Tolembi pasi, tumechoka mateso. Kote Moïse, mwana ya Kongo, moto wa Kongo, mwana ya Kongo, mwana ya Kongo. Allez, lelo ensemble, Congo ya sika ya Moïse Katumbi. Katumbi, l'homme qu'il nous faut. Numéro 3. Tolembi pasi, tolembi mpe moyibi. Kote Moïse, mwana ya Kongo. Mwana Matadi, mwana ya Beni, Kisangani, Mbujimayi. État de droit. Congo ya kimia. Congo ya banya. Ensemble. Ensemble. Moïse Katumbi. Katumbi Chapwe. Kotelemisa mboka. Numéro 3. Moïse Katumbi. Katumbi. Mbote, bonjour na bino bato bozwi libaku ya kolanda biso na mokolo mwa lelo na Ezwi. Ezali bongo branche moko totia na chaîne ya Libération Océan de Congo, epai oyo twaka bakongomani, epai oyo topanzaka, tosasaka, epai oyo tobelaka moto ya papa Alemboloto ekita ezikisa misala nyonso ya baloki ya ekolo Congo, epai oyo toanalizaka ensemble, epai oyo tomobilizaka, tosensibilizaka, toconscientizaka, epai oyo tosalaka éveil patriotique, epai oyo tolongolaka peuple congolais na bolema. Bandeko, ntango bokoyoka mwa makelele awa ya nde likaba badéputé kuna, Charles Mbutamoto bakobeta likaba maponami ya lindo opesi mbwambwa boye, epai oyo totiaka litolo na nzete po ete tobenga yango malamu, epai oyo tosalaka mosala ya Jean Baptiste, epai wapi toyaka bongo basinzili komobetaka mbele akoloba ete ntango ezali mabe, totelema, tolata molato mo etumba, epai oyo totelema ferme, fidèle lokola bakuke mpona kozelaka lisekwa ya République démocratique du Congo, epai oyo tomokundolaka maloba ya nkoko na biso le laboureur, aloba na biso: "Bêchez, fouillez, ne laissez ni place que la main repasse." Ezwi, ezwi la monte religieuse, popo popo popo, ezwi, ezwi ekomela bongo bapuramento. Bom dia, boa tarde, boa noite. Ere émission ezokomela bino Mamour d'Angola na mokiteno Florencia Matondo. Mido ezwi ezwi emona bongo équipe pour la télé États-Unis d'Amérique et pourquoi pas mana na nga na kunya do na ngai e yanga mokonzi na Angleterre. Vraiment mwana mère de Brino bino nyonso bisika bozali, vraiment Nzambe apambola bino na Autriche. Mwana mère de Brino wala namoni papa Michael na mama Celestine na France, mama Celestine prompt rétablissement, mama Jawa assalamu alaikum na ba musulman na ngai, prompt rétablissement na yo. Tolobi bongo ba mama missionnaire na plus 32 bokoto bokoto tobengana na mboka nita babe ifoku yo moto mpe bakoka Lumumba. Vraiment big Daniel Ngenda boali bongo bayike bandeko na ngai, eza ya koyinda ndenge kaka tolobaki na bino, eza vraiment ya koyinda ya koyinda. Kabuya l'homme puissant video. Okanga ye, apesa mbongo akende te, apesa mbongo, apesa mbongo akende te. Ah. Bavantire ebele ebele boye ndeni apesa mbongo akende te, okanga ye. Bato ya UDPS kaka boye, UDPS kaka ntina some na bino kaka moyibi nyonso, kaka moyibi na bato bayosala manif, baye koassister na campagne, mbongo eza te. Ese ezalaka boye? Ezalaka boye te. Bapesa nde mbongo, basala bavideo te. Ndeni mbongo emonana nde bapesa mbongo. UDPS mbongo yango wana bato bako babunda. UDPS amemi bato awa na campagne, apesi mbongo te. Video yango oyo awa toza na Joburg, na Afrique du Sud, na Joburg. Bakombata bango oyo baye alomba te. UDPS ntina some moyibi, ntina bacampagne moyibi kaka boye, apesa mbongo. Bandeko mwana bomoni na Joburg, ngai te bilili nde naotyela bino kaka. Ngai naza kaka na sensibilisation, nazolinga kaka tomona pole, nazoliela ngai likota ya moto te. Mais lokola tomesalaka mpona kolobaka kosombiti na makanisi na biso, mpo ete Congolais na Congolais akata ntina ya likambo na ye. Touti mosika na bowumbu oyo babomeli biso mpe bato bayike. Mpo na nini balingi te bonsomi bo ekolo Kongo emimonana? Tala na South Africa ndenge nini bakokanga bango, bokoya kokosa, bokoya kobima wana. Bomoi na Joburg, bomoni kuna yikiyiki, boyoki ndenge nini makambo ekobima. Mpo na nini tolinga lisusu bosoto te na République démocratique du Congo? Soki maponami makozala te na temps précis, bandeko na nga, tomilengele mpona soulèvement populaire. Tolinga négociation te, dialogue te, parce que bato lelo bazobenga binemi, bato wana bakokota na dialogue. Bato bazobenga baétranger, bato wana mpe bakozwa poste. Bato toza komikosanake baza bato mabe, tozofingana na bango, sikoyo babosoto ezobima, bato wana mpe bakozala kaka na biso elongo te. Kongo ekoki kobika kizobazoba ya lolenge o te. Bandeko na ngai, Kongo eza na zongo, eza na yinga to na lotiliki te. Botala ndenge na kotoko bambongo nyonso ya biso ebimi lelo na baparti politike, okokende kopesa Kinshasa bosoto, Kinshasa pasi. Soki mbula ebeti, esika ya koleka yali te, banzela ya malonge yali te. Mais nazali koyebisa bino, bacampagne oyo ezosalama, bokondima te, ya baoyo akokaba bilamba, ya baoyo akopesa bambongo, yango bazwi wapi? Oyo ebimi kala ta ya campagne. Soki ya solo bazalaka na misolo na bango ya malonga, mpo na nini te kobongiselaka biso banzela? Mpo na nini te député nyonso asa ayibi mbongo ebele na mikolo mileki, abongisa moto na commune na ye? Mpo bazali na bacommune na bango, basala yango ate ezala kitoko. Congolais, toyeba etumba na biso ezali ya maponami te. Etumba na biso ezali ya kozwa moto ya solo mpo alongola biso kati na bowumbu. Kabuya, tielanga video ya ba M23, boyoka nini ba M23 bakolo. Eh bana, gisi wafanzi wanasema buko natembea pepele. Wanasia hapa eh bana, buko barua tutabachunga 24 sur 24 heures. Tuko hapa ajili ya nini? Ajili yenu. Tunawapenda sana. Mungu awabariki, kufanya biashara. Mwenye iko na telefone anataka kufilmer, anafilmer. Hey, hii maneno gouvernement iko nasema, musikilize hapa. Maneno gouvernement iko nasema. Kamate miguu. M23! M23! Hey, tunasema hivi, tuko hapa ajili yenu, tunasikilizana? Hatutalala 24 heures sur 24, tutabalinda. Niye mutembee, mfanya biashara yenu, muzale, mfanye batoto basome. Tuko hapa ajili yenu, tunasikilizana? Hii gouvernement nasema eti atakuya kutondoa hapa, ile ni bongo mutupu, hatutatoka hapa. Hey! Tuko nabo, tuko nabo. Hey, hey. Wataitika. Wimbe. Mwimbe mzuri. Ale twende. Tuko nao, tuko nao. Wataitika. Eh? Wataitika, watatuogopa ale. Ale bye bye bye. Ah, mafanya ah, ma, ah, Mungai. Mungai. Pole pole ama njoo watawaonesha kisi mtatoka. Ah, pole pole pole. Ndio ndabikatakata. Saa hii nata bikatakata. Ngai te na kosensibilize boyoki ba M23 sikoyo biso ba M23 mpe bali na campagne bango mpe bakoloba bakoboma bakobunda ntango yo congolais okoreve congolais lipa te polo te congolais biso tozali nde na article 64 soulèvement na article 63 kobatela mabele etumba na ngai na yo ezali maponami te mpo maponami te yango nde ekopesa ngano bosomi Maponami ezali kaka ko changer moto kotia moto mosusu. Biso tolingi to changer système, tolingi to changer système. Toboyi bato bakonzaka biso, toboyi likambo ya bacongolais américain ya kotia maloba, toboyi likambo ya bacongolais français impose, toboyi likambo ya bacongolais anglais aya kosimpose. Tolingi tozala reellement libre, yango tosalaka maponami. Mais maponami ya Congo, tozongaka kaka na tournesol, toali ko tourner esika moko. Mpo na nini notre pays n'est pas indépendant? Tozoluka tokomisa mboka na biso indépendant, tozala pays oyo ezo dépendre lisusu na bato te. Minerais, richesse immense, ba terre arable, mais mboka ezali na kati na bonsomi na yango te. Tozoluka bonsomi. Sikoyo mpo tozwa bonsomi esengeli tosala nini? Ngai na yo esengeli tobunda. Lokola ba guinéen, ba malien, lokola ba burkinabé, lokola ba tchadien, lokola bato na bato bakobunda na etumba na bango, lokola Poutine akobunda etumba, lokola ba palestinien na ba israélien baza kobunda. Esengeli biso mpe tobunda etumba ya bosomi. Ba israélien bakati mikala babi oyo ba palestinien basali biso, biso tokozongisa, tokoyoka te. Mpo na nini kaka congolais fa yokaka ba décideur? Ba israélite baboyi koyoka. Poutine aboyi, alobi na mboka na ngai moto akodeside te, mabele oyo eza ya ngai na ba ukrainien, toyokanaka malamu, topesanaka biloko na biso, yo ameli kokovanda awa te. Mpe Poutine yo alongi likambo yango. Ebongo congolais, tala ba malien, ba burkinabé, tala baninga bipai na bipai, bayi bayindo bazoboya na bango nde bakonzaka bango. Biso tozali na likambo ya maponami te ndeko, tozali komibomana, tozali komitufa soi, tozali komibebisana, kasi likambo na biso ezali mpenza maponami te. Likambo na biso ezali nde tozali na kati na bowumbu. Lokola toza na bowumbu, bakopesa biso bonsomi te soki biso moko tomibundi te mpo tozwa bonsomi bwa biso. Yango tala ntina nayaki kosensibilize bino. Nalobi ndeko, ntango yo kolala M23 ye wana azoloba M23, aloba na ntina mboka na yo soki aza mopaya. Banani babengaki bango baninga? Banani babengaki bango mpifo? Banani bazongisi bango? Yango tozali koloba boye ndeko na nga, milengele, milengele obunda etumba ya mabele mayo, milengele obunda etumba ya bonsomi. Tosali 3 élections kukao, bino bondimiki na élection ya 2024 nde kopesa biso bonsomi. Wapi élection yango? Kasi wapi yango soki distraction te? Wapi élection yango? Bosi bomoni tosi tokoti na sanza yango ya 12. Wapi mpe bisika bomoni mapona mitango? Tozalaka deja basi babengi baobservateur, baobservatrice, tokolekaka okende otalaka bankombo kotambolaka sikasika. Wapi, wapi lisu ya maponami? Wapi yango? Ezali te. Bakokosa lokola bakotambwisa biso na bokosi. Biso ngonga ya komilengela le 20 maponami esalami te, biso tuna balabala kobima, tobunda etumba, tobunda etumba oyo etikali na biso. Ezali bongo etumba, makila ma biso maza kotanga, bazali kobotolo biso biloko ntango biso toza kose distraire. Ndeko na ngai, ata bonzala yango, soki moto apesi yo po moko ya yaourt na gâteau, okosala nango nini? Okosala nango nini? Wana kotyola yo te, botumba biloko yango te, bobengana yango te. Ndenge nazali koyebisa bino boye, na Kasai Oriental. Na Mbuji Mayi, na zando ya Bakwadianga, bobenga botuna batumbi mituka ya masangu pamba te masangu emati. Saki ezalaki na 20 000 francs congolais, kasi bandeko na ngai ya kamwa, motuka eye kokotela zando ya Bakwadianga, kokotela yango ba commerce bakei kowela, batieli bango na saki moko 80 000 mpo bango baya koteka yango na 100 000. Population alobi tokoki kokufa nzala ya bongo te. Ekolo oyo ezalaki na ba 200 francs ekomi na ba 800, ekomi na ba 10 000, ekomi na ba 12 000. Bacommerçant, bovérifier likambo nazoyebisa bino, ezali na Kasai Oriental, précisement na Mbujimayi. Batumbi mutuka na zando ya Bakwadianga, bovérifier. Bato balobi tokufa nzala ya boye te, tobela kwashiorkor te, masango yali bilei bya biso, ekoki kokóma na kotombolaka boye te. Mutuka oyo eyaki na bamasango oyo eutaki na bilanga, batumbi motuka wana nyonso. Sikoyo botala dimension bazomema population. Biloko ya kolia toali na yango te. Ndeko, fungola miso, ndeko. Oyo ezali maponami te, ezali distraction. Oyo ezali maponami te, ezali distraction. Na koyebisa yo, bato lobi bazalaki binemi, baye koyokana. Likambo ya Kaife na Ana, Poso Pilate alongaka mpo azalaki na mwasi ya mayele. Chaîne na bino yango, bos'abonner massivement. Poso Pilate alongaki likambo ya liwa ya Yesu mpo azalaki na mwasi ya mayele. Celui qui trouve une femme trouve le bonheur. Tala bonheur na bino yango. Bos'abonner na Océan du Congo, bos'abonner massivement, bos'abonner massivement, bos'abonner massivement. Bopartager baémission, boliker, botya bacommentaire, basuggestion mpe baj'aime. Bokozala déçus te. Bosolo yango oyo, soki botelemi te, bandeko. Pilato na butu, mwasi aloti, ayebise: keba, wana ozokende na ye aza mokonzi, keba, keba. Pilato ya sukoli maboko, bayembeli ela tabulai: Poso Pilato e, Poso Pilato alonga likambo la liwa ya Yesu e. Keba, Ane na Kaife basangani, keba, binemi ya kala bayokani. Ntina na bango eza nini? Boyokani oyo babiloko ezosalama sikoyo, ntina na yango eza nini? Ntina na yango ezali, nayebisaki bino Vital Kamerhe, nayebisaki bino Baci, ntina ya babiloko ezali nini? Koteka mpe kobalkaniser mboka. Ekufa Mobutu, ekufa Mzee Laurent Désiré Kabila, ekufi bato barosi Mokende, ekufi bato baike bachebeya. Lelo, ndeko na ngai, okende ti lelo bakokunda te. Mpo na nini? Ne mwana nzemi ti lelo baliwa ya somo ya bato kokufa. Ndeko, kanisa yo moto okoteka Kongo, lobi na yo okozala wapi? Na awa nde na sisi popo popo popo. Merci na Kabuya, l'homme puissant ne change pas, l'équipe qui gagne. Prompt rétablissement na Pape J, directeur ya recherche pe stratégique, esango mokonzi pare ya bémission bangai. Félicitations na Esther Boluka, félicitations na Gloire Lompinga, hein, le premier, premier, premier. Vraiment, félicitations na yo, Nzamba pambola yo, pour la ninte Gradir Lompinga, et tomoni bongo Miradi Saya, Maman Lili Saya, merci encore une fois, félicitations. Merci Lester Boluka, merci na la servante de l'Éternel, wana Christian Lompinga, et pourquoi pas directeur Willy. Nzambe alekala ko pambola biso. Florence Matondo Midolo Mokiteni, Florence Matondo Mido. Ah, mamo Angola na mokiteno Florence Matondo Mido. Tolobi totelema, bokulaka ekala nsonga nzila ya kimbangu ya ntungu ya mama Kongo na mboka ya papa Alfred na mama Clarisse. Totelema biso banso, tobundela Kongo. Bamama na ngai, bamama missionnaire, tolâcher te, totika te. Le number one océan de la presse, JKM, tozozela bino bobenga po ete makambo eza malamu.